Nazala na kibinda te, mais muto zombi sa kibinda c'est moi. Oh oui. Ah tu balingi ko linga vérité te. Nazolo ba bien. Ngai nde nazongi sa kibinda. Pona nini Dudu akendaka poto. Ba master batikali, c'est là comment beta pas shiga shiga. Ngande na Monique non non en tant que fumo abanku soko dikondo tumita ngo escargo linyoka tembe. Nazongi si kibinda ko ina kulo. Ngomoni Dudu a souffert à ma casse plus de 6 ans. Alors on a bah terrassé pour ça tout quoi. Tant que Dudu a sali que non porte l'équipe passe, il n'a tenalié parce que ça non mukanda tenalié. On monte ngomoni que ça la gaume la zone a été. Donc ayez le roi na lembi na amoutu. Porte pe bon après tout telengani mais aux attentes à basi. Je vous confirme le bisou que Dudu a telengana. C'est là où on a mon ami l'un parmi bango les da bête à paya shiga shiga pour y a qui bête na Sweden n'engue ni na SLL le sujou aux amis n'ont qu'on a au comme visite à shiga au tina gaina et ça car belle côté na gauche pamo wa tangi ma butai oli basaya kabana eh oya mani mote libosa na lelanga kola se oya mani mote. Il y a Suki, na de Kinda, na pika pau. Tout ça, c'est communal. On se comprend, on apprécie la dose. On se comprend. Quand on parle de l'imbio, on parle de l'imbio, on parle de l'imbio, on parle de l'imbio, on parle de l'imbio. Il y a des gens qui ont dit que tout na TV à Koloba. Et c'est le qu'on a dit que tout le monde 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 a dit que tout le monde. Et ça, c'est ce qui est œuvre. Il y a un sali qui est un sali. Et puis, il y a un sali qui musique. Et là, il y a un sali qui est un sali. Il y a un sali qui est un sali. Il y a un sali qui est un sali. Il y a un sali qui est un sali. Il y a un sali qui est un sali. Il y a un sali qui est un sali. Il y a un sali qui. Oh, mais oui. Je vais te confirmer. Oh, mais là, il y a l'équipe Dudu. Bon, c'est là, les gars, Dudu. C'est là, c'est là, non, pardon. Il y a tant qu'il y a outil pour tout le temps, les canabas télé. Bonjour, messieurs. Maintenant, je retourne. Bonjour, ce qu'on dit qu'on ne fout pas beaucoup et tout le temps. On a dit qu'on a tout à la clé. La force. La force. TKL TV. Tolo Belayango. Tolo Belayango. Christian Sikou. Émission Mikolo sur YouTube. La force. TKL TV. Tolo Belayango. Système Mikolo. Christian Sikou. Bonjour, bonsoir, chers internautes partout dans le monde. Bonjour, la nanga une émission. Tolo Belayango, émission et pèse à une actualité à Makamotali. Avec votre humble serviteur, Christian Tiko, autrement dit anti-choc. Aujourd'hui, nous avons vraiment un essengo. Nous avons vraiment un plaisir. Nous sommes sous Kakana Katsa Kitambo. Quand on est dans le Sabino, nous avons vraiment un égo. Nous avons un Biaka à Kitambo. Auto Beta Makamotali à Kata Kitambo. Nous avons un essengo. Yako Kutanana Moko. Ex, nous avons ex ou ancien, il y a un musicien. Kibinda koi na kombo ya Soko Dikondo Junior Mwanza le loto kanyega na nzela te bisite otika ote parce que bata kitambo boyisa yuso pourquoi ozo rabiso ba bita kitambo te yango lelo to sepela yito kanga pe Soko Dikondo to me konsolana emission le lokosa la plaisir na batnyo tuba lingaka kresanti ko autrement dit anti choc emission le lokosa la plaisir na batnyo tuba landaka emission to lobela yango na to pesa moi rapidement na tanga moi actuellement muke. Mam Afrika Potentiel organise une concours de femmes dénommée Excellence Potentielle dans les domaines suivants: couper couture, sculpture, dessin. Donc, Batnus Boland Abisso, Mam Afrika Potentiel a organisé concours de femmes. Excellence potentielle au scanning ni bakado ya kitoko ki pesa makuna webe ke mwana ya mwasi azarana kin awa asala ka dessin asala ka couper kuti pardon asala ka scripture tindaye aya ko s'enregistrer ba detail ya mwana bo mwana ndenge zo le kelabino et que ça la plaisir mingi. Donc date ya événement zo banda ibanda déjà le 15 décembre au pona recrutement et sukati le 10 février pona recrutement. Donc esika adresse za moko na bino mpepe na kata kitambo. Nous avons un bon junior Soko Dikondo. Autrement dit, il faut que tu aies. Bonjour. Bonjour, Christian Sikou. Bonjour. Bonne santé.
Pepele au lobate. Pepele vraiment. Et mis soto lobele yango lelo ki taibo na kata kitambo. Et na kata kitambo pourquoi ba téléspectateur ebele ba meloman ba téléspectateur ba landa biso o bazala libanda ba takita ba déclare ki pourquoi zone place ba bitante. Na kita kitambo pona luka glit molobeli na kote le pena na bina ko tikote il faut to lobela makambo o etali. Bonne santé. Pepele ndongo monika ngai. Ba jija mambute ke kutsinga na hôpital te. Magena o tsobela mo koro ngwe le ki bien. Te merci ko ça va. Pa na poto be ba songaki. Ba dolola ba debo mumbata le chef coutumier Dadi Yoshi ngantere na ngai dada mumbata monongi na mama na bango mama l'idée ya ba mama nyoso na Grenoble bon pe ba songai nga donc ça te va bien kitoko. Santé Sabia Junior, Sokodi Kondo, jour pour jour, bonne musique. On s'en va à musique, c'est biotique à musique. Au moins, on a rassouté, on a été en amitié, on a rassouté même ma chaîne d'Abiso, ah ouais, ma chaîne d'Internet, on a raté. On s'en va à musique, on commence à la COP Nini. Bah, tout le monde s'attend à pouvoir rayer. Bah, ça, il faut pas qu'on m'appelle dans mon Gonzamboka. Pour Baluka Misala. N'est-ce pas, il y a déjà le côté dans mon Rambo, si vous avez besoin, pour y avoir ma salle à la Nini. Fallait au salandé au salibo pour une information on a roti ka musique jamais parce que ça m'a mweza à 100 yo yebi so yo mo le loza journaliste le loza la mamba minene marque aux ala ko ta sien drumer na ngai ko sigo yo lo ngwe na yo mais aussi ça la monde na biso mais aux ali na roti ka ndou l'été na la ki ba côté to yebi na betaki bato belene bandeke sala nga passe bato ndo tuna ke pourquoi nazolo bela kibinda pandaka na kibinda na zala rate de loko ngo sala passe parce que ba sele ba laki ba dudu ba tout consort na zala na kibinda te mais muto azongisa kibinda c'est moi. Oh oui kibinda na zala te mais azongisa kibinda c'est moi. Na kibinda c'est dudu non kibinda zali comme to benga net institution mo donc groupe mo ya bato bandula baza ba venanga inkuya ville bankuya bazali ba selem fou moi bi mari boga na bango to azali ba bandula se bazake bele bele mais mutazongi saki kibinda nga pourquoi parce que kibinda e daya ka po dudu azwa ki cop na ndenge ya poto tellement a memagina baninga te a monaki ko vanda na poto semie yango moni dudu a soufara makasi plus de 6 ans alala na ba terrasse pour tout consort est-ce que makamozo lo ba soko di kondo makambo solo ba eso ba charge na. Non. Moi le mal c'est quoi ba tu ba lingi ko linga vérité te. Na solo ba bien. Ngai nde na zongi saki kibinda. Pona nini dudu akenda ka poto. Ba ma sabatikali c'est là comme beta pas shiga shiga. Ngai nde na monique non non en tant que fumo ba nkuyu soko di kondo tumita ngo escargo linyo ka tembe. Na zongi si kibinda ko ina kulwa o ya bandundulele ko mi kulwa ka junior. Ba tutu ba komi ka ba le kabwe ka ka ngulu ngulu ngulu. Mais ba ke ba pe o li ape ngulu to li ape tam funya una ngamu mususu. Mais tam su ko tende ngulu ndeza ko to. Donc ngane na zongi sa kulwa ko pomona na baba makambu to ezong c'est moi. Avec ba gabana ba sele na babino nde na zongi sa ka kulwa. De mulolo grand chanteur ya kibinda mazaki musicien o azali na sele so kibinda langa. Ta kibinda o zongi sa. O ngana zongi sa ki. Tangu dudu asali ke no poto le ki pasa ina tenalie. Parce que zongi no mukanda tenalie wa moti ngomo na kesala ka wume la zonga ate. Donc ayi lo wa na lembi na mutu. Poto pe bonga pe to telengani me o zata na basi. Yezo confirme le biso ke dudu a telengana. Oh, mutu nini? Yo salai naye. Na bien, mutu nini ngo shiga anoi sabizo ke na kangama te ba refulanga te na sali 3 ans. Après 4 années, azongi porte pe abalele so mo mo 6 ndeko na biso. Ya bande ko ba defi matim. Ji matim. Ya bale la biso ye. Mais ye banda ke to komo ke ne 12 mois. So ki 12 ans. Si ko yo zonga ka te, ata pe ba pesa ki ne je sais pas nini. Do me ni kashango nini nini. Visango, visango collectif, ezaki abatu nyoso donc na limite donc akangama awa nde aye intoxiqué ba musicien o ba yaki pana ngai yango moniti ba yaki wana na présentaka seleke na tikeli sela zo na ye mouvement bino tout bozalaka ba tomboka ki bato ka intense comme tout tout quand on place on a pardon soko di kondo yo ozi ozongi sikibinda. Kibinda ezongi na rythme na kan ngolo ba vérité no wana ke dudu ke ndaka kibinde kufaka yo zongi se mouvement mais tout d'un coup yo zaki na charge à mouvement na yo lokola yo na célébrer ba membre ya famille mon compte aussi charge au petit pas célé
Moi, je suis là pour le pouvoir. Je suis là pouvoir. Je suis là pour le pouvoir. Je suis là pour le mouvement. Je suis là pour le mouvement. Je suis là pour le ma frère Harry, papa Bazali, ba tire ma tour na micro, me colloquesse ale moloto. O no bona ngote. Abimenga na mo basuka moto. Ki di sa moto me ba pando ka tonde ye na Gael, colloquesse onde ba, ba noko wana don. Nous avons pas besoin pena ko zala leader. Ko zongi sa nde patrimoine ya kitambo fallait ki binde zonga. C'est là où na mona ki l'un parmi bango, le da beta pa ya shiga shiga. Po ya ke beta na Sweden ndenge ni na SL lutu. O zaki ndoko na nga o komi visita shiga. O tina Gael na. Et ça quand même trouble. Au moment que ma mère se fait au comme il a dit mon colon des ménages était lingoya. Na mon ego l'aide na quoi père des oncles na pas mbale. Ya ka wana on dit je l'ai na ba doudou. Na ba ba tu wana tout poser là le ki doudou. Oh mais oui, je me dois confirmer. Oh mais ngai na le ki doudou bon c'est là le ka doudou te ngai. Là là non pardon, c'est quoi du condo. Pardon tout le monde. Ben internet ne soit là na biso partout dans le monde ba hôtel biso siko. Ba bloko le besa grave. Faut ba quoi assimer. Mais oui. Donc tu assimes Sele aleki dudu. Na ebisi yo ke no sele aleki dudu. Yo pe oleki dudu. Ngana leki ye parce que ngai tangu ngana ye tangu ya uti poto tangu le kana ba télé. Ba tout na bonjour monsieur. Menga ba retourne ngai bonjour soko di kondo fubu banku itumita. So ngana ye na ye ban. Toza la clé. Aende ko ebisa bango je moi dudu kibinda. Te menga ba no benga ngai deja ke fu mo banku yu soko di kondo vena ngai wili mushe na ndako lo bango. Ba Air Mac makonde le bazai ko lo bango. Na baluanda ku ko lo bate ba cheri lu yeye. Ba bion ba tutu bando ku misango. Donc ngana ye banaki. O mali lelo, sele. Grasta. Na ki sele. Ton nom le kanay be mission bo mo ba tuni pe sele. Bonjour. Je vous présente au nom de mais ngama no tuna mama ko somo di kondo. Fu mo ba ko pone. Donc ngana bi ke ngava na lekiye. Bon plus que sele pour le kayé. Merci Soko di Kondo, je pense que bah internet nous bon dans partout dans le monde. Mingi mingi bongo na bana kitambo, allez si comprendre nous sommes vraiment à kata kitambo, pas ni to zo actualité kitambo. Soko di Kondo to sola mo muke kitambo za kolala. S'il faut le bango kitambo na ndenge ba groupe ya orchestre kitambo za kolala. Ba banda le binisa wengi na bango, ba lembe na ba orchestre na bango, mais kitambo to tikala nga na kibinda moko. Mais le loto bete le solo on a histoire ya musique na kati ya mboka na biso kitambo eza na sinté c'est dit à quoi merci et le lobby tant na biso que non na pema ki na nga passer na moni moi ben gratitude ya laki yo chetem mais au moment où nazo ebisa o si ko pone informer yo kitambo ko ko lala jamais au moni na senga ki inyo sake ndenge mo konza mboka sala ki na sali constitution na nyo so hein na ben sa bango nyo so na yeba kwa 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 na pe mbote pa risi mabeka na niveau ya côté wana moi donc na pesi mbote na pesi sera na ngasi ku mbote Chantal siku eh o pene lombe muta o solo lawa na o mama na zo loba na tala ki na bodit nyo so ndenge na sala sala nyo sa ke wana ba to na moni ba yo ki nga facile ezali selena kamosi oh alors le moment inyo sacro salisi c'est là comme ça. Voilà, na ye banani nani tangu na mi nomé ngai moko comme informateur. Ce informateur en bandoli nga soit chaba tuna place. Na mota la sigo oh en tant que informateur, c'est là Rosala wa. Kamosa Rosala. Le quoi ba bi motema bo kitisi babi ah so di kondo le quoi yo lobi. Oye ko salisa bo biso magezo kesa na biso tobi ton dimi na biso yo na rapport na union sacré ba yena ba coach et puis na pesi bango pifo donc au moment to zo loba wa yo christian si ko ta l'internet ba to ba tv ba yo ko ba comprendre que non o kesa moko e chasu makele na kitambote pour le moment actuel na sirasi nini européen sirasi mais oui mi côté so nga na sali na kitambote mona wa dudwa beta ba concert dudwa beta ba chete ba dudwa beta partout mais bino beta wapi bino ko cha bino te po na sala kité ah sikondo so comme on a zala qui t'en a l'homme na yo na yé le rôle na yé tout le temps est en marche le moment où on l'a on m'a l'obé si ça n'a pas m'amusou n'a pas et c'est un anage tout n'a mouta maëlle le rôle à Olivier Sinalembi et on peut s'en assou moutou n'a doka Michel producteur n'a pas comme un bouna luka ma sananga John John Kianda et on mouye n'a Kianda et on peut s'en a moutou passe donc yé ba yango na zala qui t'en bon ça n'y fait Japan jazz au niveau on a ba fait nanga ba masala nga mususu onani ya Alec Olivier Singalembi Yannick Singalembi to kobosa na kabango to wana tu ba biro donc ndena lo ba bana poto nena lo ba ki c'est nanga dada mumbata mbote na bana ba fwe nanga Freddy na pesu mbote isusu e pa ya dadi Yoshi bona baba oncle bande ko nanga propre na lo biboye kukiele mayele mabe ezako beta mana balabala
mais oh ezali ba musique moko to ko valoriser yango ekoti na ba CD et puis pe makambo mais la ligue yo kongo lisu te na kwe poka ba bibi pa ba ve sabu mbangu ayaya mayele mabete na yesu ko to pesa ngo sens yo kwa dia ba cheki kitare ekoti na makambo tu yango na ye fumo bankuyu o na ebisi yo dudu merci nenga zo beta nenga yo kana ngati na ka ba uti kuna bino bozo be bozo bozo ndibisa ka batu kote moko atal lelo na tuna yo Christian siku Tout le kika boyo kaka, malo baya baboti bayo e chéri yo, o mwana ya mama, bo kaka wana kaka esa monotonie. Comprendre? Mais le loto yeto bakisa ba oyo to yena ngopa ba e pa ba présent Kamos. La langue na pesi raison e pa ya bakulutu. Sosa yo wa mesana kolia tango midi po kwe panangai. Le loyo babwa kelie lo se pa ya ba voisin. A passé na mokongo atali atakutu si matin wana embelingo ya iga central eh na mbinza wana ya ison ga central kombeka te tuna ka bana basele yeso tokena yo lobi to zui ya inani ga central ya iga central je vous salue en passant non même numéro benga ibiso ka onode yai yai lema yai yai lema ga central yai lema ngala confirmer ma fondenzi nga bandima pa ya ison ga central nga foko tensa ngala non tout ça yo e bembe ya bokilo nga pa noto pa de mama bokilo nga e parce nga na moi misé moi crédible na bala pe ha le alias identical ndao na pe moi logique yai lema ga central ailing andi mama Eh donc no comme mayo rondi manesso wana na yembelier na para vio de nebelier hoye Merci Sokodi Kondo je pense que ba téléspectateurs se voilà na biso mingi na yai gare centrale yai son gare centrale na kati ya mbinza na kota vanda moana Vandam, OK donc vanda me kufa et commander gare centrale yai ngala obeta to ngana yo so parana malgré internet soke za déjà na belnin awa toto zwa to che yo na whatsapp na yo otindi makambo ngana lo bana yo soto sali 3 jours yo Christian siku ba lu côté a mutukuta Na bien cameraman am so réalisateur na biso. Ayebi makamu na zoloba. Merci. Na betelo ya ison, yelo kone na betelo ya ison na betelo junior pona ngulu. Yo ngolo baketi to komi butu ale rate. Jamais rata. Merci Sokodi Kondo. Allez si comprendre, je suis vraiment avec un de l'un ya bala kitambo ya bala kitambo solo, bala kitambo kala o basala bulo na bango bien. Mais junior Sokodi Kondo partout dans le monde bato bazole la bato baolo bela musique banzembo da biso kitambo bato babeta musique typique lelo bakomi ko utiliser ngo to mona ka l'autre fois na maison mère kakol oui kakol pas ala ki ba plier ki binda ko a mema ka monzembo mo ya ki binda abeta kuna mais album ebimi kolo kala miti ya tokos de to moni fali pou pa azuima extrêmement ko ya nzembo mo ya swede abeta ngo je pense ka on a relis ngo Dudu pas salade jamais le monde a tenu nzembo ngo. Bozo mona te ke binu moko ba kolo nzembo. Binu moko ba kolo ba tesi ya kitambo. Bo sa ela ngote, bozo bimisa ngote me batu musu ba komole lamba la. Et ça le rotin, tant yo zo beta ba masolo ke mutu mo ba za passager. Ya katsa likambwana le loi zalara na likambwana zui initiation ya rolinga ko zelo ko ane zalaki ayemba na yango. Yo pe ki sa ye koma. Fali abenga sela benga dudu abenga bijou mulolo abenga doli. Keno boya to sala na si belle na ngai to sala 3 4 5 chansons to yemba ensemble a papa na pesa bino makamu bachela bango 100,000 boye de dollars mutanga produ yango yeme na kati producteur azali na Angola mutali bosa lo ba keno na ko iko sangana na batuli su te za ezali dudu est ce que yebi kenenga za na bo oboma kino no baninga na première temps o ezaki ya poto ba kende yo kenda oboma génération ya kitambo le lototo kende buleka ka nula na poto c'est que bande ko no akufa ki awa na ndenge ke pas ni te anga za tam supe na mwa ko di voir na ni kanda ke ndeko na poto po ma mwa ko mika so muninga mwa za na poto mini mwa baninga ville ba za na poto c'est nga bala oni pemba na poto po nga zo e par internet mais le lo siko azaka na kisasa nzambe kuta sala vena nga koma na ye chauffeur ya
Yada, gouf. On s'en comprend. Ça dit, alors, non, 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 non. Au bungi, si combien? Na carrière musicale, et moi, au bungi, na succès, on est sani, et coup, et koufi. Azali, l'un parmi, batu, ou à l'école, na kibinda, na suede. Et puis, Azali, et fape, kato, Azali, na doua, yako sale là, et loko, aussi, a yembaka. Yo kasi nazanga papa na mama nazanga mama eloko ya yembaka deja ende ko nanga ibande ko nanga po muto yemba ko fake tuna bino akoko fonda ke tuna ba mabelelis ke na yemba eloko no po mabelelis ya mandeki da ko mibimisa me biso wa biloko na mse suki na dekinda na pika pau to sala si c'est communal o so comprendre na precedos o so comprendre ka ko pa ko limbi o teli kitoko yo lika ba mona ko ka isan kele na bandundu te ya moni ngo ke tika mukoloba ko tuna fali na tv a koloba ezelo ko na soto utaka na ngona kitambo na boye kufa ya ngona bimisa mbo libo futeni afutani ya tanga zo yemba padu pa sele kuna ti basaliki ensemble wana cela futa keni ezeka ba dosa na ka ba osanga ka sa ka kipeka evre ya ngwa salike no azongi sango epi bo zo boye abecha ngona world music eloko ya kitambo me fali abecha yo ngofa afutoni azaki musicien to zaki tanga o sufi o tambo na biso to zo mona le lo makambo esi ba don pona ko tona di cap wana za viena biso mona ndaku eloko eriche. Soka linga yembe lo moya kibenje koto to bandoko zana bango tanto osana ba journée culturelle eloko ngana ndoko yemba eloko koto yo zobeta tum to pe kisa kakol yende muta beta ki tum na kibinda azina ebo wa vida amemyango pa yantone yo tuno abete lo wa kibinda kasi kolona ngo yemo ka beta ngo donc bala suka ka so bongo za sensitive. Merci Soko di Kondo. Mais Soko di Kondo, moi question moko yelinga sikoyo kala mingi tabane le kaki to mona ki okoma ki chef d'orchestre ya orchestre ya Moulos Kanto ono sa loi pa sa Moulos Kanto ozalaki parmi ba cofondateur ya groupe wana ponga na zalaki tango sala recrutement musicien. Mais tout d'un coup au balo na groupe Moulos Kanto wa sa bongo ndeko na propre pour ozonga na union sacrée ya kibinda koy musique tambola na mambebele empire bakuba ezalaki dilulumona papi tex et pepe kale sko owane yalaki o to sala ko benga ko fondateur c'est la veut dire zaki to sala ko kesse biso mbale et simbi na ngote pona okende ba le gauche a droite ite sa wana se bon frère bon frère na ngai ne ka to loba singa ya bendanaka katana ato tindele pe même loko na longwe pété na tika pété ngana ebiso ke nona ko soda ne na obeta pa banani pa banana ba kamos awa ona se sentir ke no na za lens so ki pe ya telemi bo ina ba projet na ye eza ke no te mage to tambusa e mabe est-ce do study ngana osala na mise en disponibilité na to beta ndu le mo eza na lingite pe nana za la coincé ozo mo pare ponga so na ke okesa butwane simbi ngana so na ke onazali wana okesa mutwane simbi ngana mto na seke fona za la fieur na ba nokomi keba par rapport ke so na na zaki pa fila yo monaki na zaki pa fila ti fila ngope lokola okesa pe ninga za ko kendelela ngo ya lingi pe ndenge selo ndenge ya monele laki na monike vo mena tika la mote ya na ngauti pota bele linga so di kono neni bien vo mena tika la bongo po keba to uta ba komba vinyuma ko ba fami to bebi sa te do mulo skanto azape na mamna ye mvuma na ezo continue mais ko beta ka suma kambuto ozalaki wana de tape a kote. Merci Soko di Kondo, je pense que cet élément est juste à la plaisir bongo na grand prêtre mère maman Esther Kalanga maman monté nene maman zo sala Christian pour azala dans les bons mots ba transport mo ba nini zo ba crédit zo sala nga bien maman Esther Kalanga et monsieur zo sala plaisir mingi mingi na bana kitambo tu bana kata poto Chico Samu Lumière Fabrice Samu Chico Alcatel Clarisse Makassila na boka binoka moko moko Ado Jabik mwana kitambo Bobongumi mwana kitambo JR Manda Molisho mwana kitambo na sala mwana kitambo Soko di Kondo o azabongo asala pe fierté ya musique na biso ya kitambo Soko di Kondo tokota na actualité oyo ezo le monde ozo sala ba actualité makasi na kata monde lelo. Est-ce que Olanda ki émission ya pasteur Denis Lesi ba popo na ndenga lo ba ki se vena biso Weranson albi Weranson na sila Ferrego la sila Falinda za mystique ino sibi ya leki meme uwera eske wa popo bongo tanke paste homme de Dieu uwera yondeni bo defo za nini omoni kala tato za eba na mikie so omoni frère en Christ na musika wewika yomo fomo apeleke no alala ana Jezi tozo webi wa frère moto tozo sa meba kwa frère kizito
akufa kutu. Dona musika zote lembo mena nongo chemise lemba. Oke mena na boule mena sentete anza. Lelo, neti boye, pona ba nopesa ba réponse. Ke muta lobi a boyi ezali deniles. Azali pananga epi tout konso ezabere. De inutile en loba, pasteur deniles a boyi wera. Par rapport fala loba, na moni muta kotisi na, akotisi moua miziki ya bebisi miziki anza me mouke peut-être Harry Papa. Là, tu as dit que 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 tu Falende, mouto a ignoré ou era, faut ba kofi, banane, banane. Ou bien, batou moussousou, bangote. Batou a diminué ba ou era, biso. A tout le monde, on va via silpon, a bête à mon musique à moukiline baloba. Yazali na katia la crainteté. Donc, c'est à dire, faut bête à kama kambo, et de défendre, hein. Ya maman Olangi, ya bani bani bani. En tout cas, comme conseil, papa nangai, biso peut tokenda à l'église, en tant que papa molimo. Azonge la mwali nwana ya Rolanda mingi mwambo beglise ke kukota na badisansi wana. Kaka na kati mwambo beglise wana, ya ibi te soke Rolanda ki aktualite sa mikolo zo sirkile makasi. Na ibi pomo koza ba na eglise katolik kuto kula no kominonze la mwako. Pasteur Marcelo, alobi bore. Abi eglise katolik eza salle d'attente pour aller à l'enfer. Nga mwusu tomoni abe Mbaka a répondre à l'obi église compassion et sa église oyo et au côté de tout l'enfer. Yuta qui est chrétien, n'a habité si qu'on soit catholique, mais aux chrétiens n'a habité. Est-ce que ma propos ya pasteur Marcelo au prix église catholique n'a pas propos ya qui on a mis son mbaka n'a pas répondu à qui pasteur Marcelo au jugement d'un mettant total à bien tout à l'heure en habit à l'obara là où des. Sont ensemble dit au milieu de si que toi là tu vas se comprendre so bomoni na bakuna na baboye et jugé biso mal pour mettre ça en dedans c'est tout pona yo pona ngai merci soko du ko de tokomina suka rapidement au passe ba salutation ba mote na batu so Orlando te belen na moni au bois qui awa baba masa na ngai ba famia ba molisho banani ba alcatel ba ndeko na ngai ba makasila. Soki na bosanaki na se rappeler pa na yo numéro na ngai ezali 081 21 84 626 ou bien baluki yo so mutaza na besoin ozongi sanga li susu na émission et ko sala nga moi bien par rapport tamtu na tatonaki to na begeyaki na soki na nga wana batutu ba kotala ni na yo na ebisi bango ba brancher trop chez yo ba brancher yo parce que yo za makila ba champion. To banana bino banda ke to ba petit amiki mais to voyager na bokesa ba balabala donc to ada ba to makila ba champion ba brancher trop to ba ozala de cité et puis de deux na pesi toujours ka mbote na bana tout ya poto boye ba pour le moment actuel na zana selen fumu oza leader a pembe na président kamosi kosi pour le moment to zobeta na bango ba siège na biso ezaka pa ba papi menga de vandom fredi menga de vandom na lusambu wana na to répéter wana so ba baye ba okuta biso wana bandule okozwaka ba contact na marambo nyoso le poto za na mukuse donc voilà yango wana mais mote na nga mingi sou na zone site na continuer kaka ya ison gare centrale oyo christian siku yenda simi internet ya ilema olandelo ko oyo donc o petit na yo merci ndengo salaki na Kambu sona roti kata ilo kwa kibindango muke Wakako, waka Nipona isa la Waka ya ile mason asepe la Si Yeba kabo avida ye Yeba kabo avida mokile kobaluka tandele Kobaluka tandele Oko landanga nasima Nako lingali susute Osili singande lo lendo O lingwa maokomi singa zoba zoba lelobo lingwe tikali ya mwana ye Obe ngana ngana ndako Na tikala mobola e Na kolinga li susute Na lapana miso ba noko Na lapana miso ba koko Na koko kali susute Kovana na mbandato Kanga malopango Asala nga mabena limbisa e Mibale misa tonga na bo Na kozela Fisto saisai mafinga Na regete mo kiliko zala mwasinde mechante Abubaka iyo ndo
kende na mbongo na yo vie ya mobola na me siko mabe na biso na kitambo ezaka so concert e bandi e kokola mo seke bozala ba minzi banze mo pebele be ya mwana mama ah kufela bana mbula kala do on to kande banze mbo ezali merci na pona leo na sukiwa merci soko di kondo je pense que emission le lozo sala plaisir plaisir na zo de diango bongo na ya ison ya ilema na kati ya motikile na place vanda ngana roya wana jino soko di kondo me manga ya ison nga fona sentir. Faut la sentir vraiment. Ma tête fait quand manga. Mis super beau mana. Yaison, et monsieur le salut président à Soko di Kondo. Merci mingi mingi na mon ami privé Orlingoma, mon ami de tout le temps, ami d'France. Merci de sous la grand prêtre Vuandu na bango. Mutambo wa kala si la raté be manyo que si la somonté à Abubakar Liondo Nzambi à Mungwabi. Merci de sous bongo na mon président Fiston Saïsaï. Merci na trésor kounye que Junior Soso Pembe ba masalanga kati ya Tongo. Na komina suka so bomoni to sa place o kitoko beza sa place ya terrasse ya ba passa na na so contrôler terrasse merveille moi c'est kitoko commence à pembe moi c'est mbiji yem ta simi makambo to yo jinyo ngulu bosa ngulu donc bandundu incontournable da muta ana banu ko ko ngulu te jinyo so ka jinyo ngulu mbala moko monie to komina suka emission sali plaisir bongo na ba téléspectateurs ni surtout ceux qui ba suggestions ali ba remarque boko melabiso bosa la ba remarque des injections numéro 9 ça wana mingi mingi ko bo santé sur l'année mission et c'est pelle sur ko liker hein au partager pe ça la moi c'est bon na komina suka soyo mona ki image kitoko o na boka c'est bon à Christian Soumaïl mingi mingi libanga suka fola quatre missions na maman Esther Kalanga hein na un système maman Esther Kalanga donc pardon système wana kanganga matoi maman Esther Kalanga et selenga bien makasi. Mingi mingi na Chantal Ntiku moi na porte kala moi na porte tongo mère Zozo Luanda parti Luanda Blandine Luanda na quatre États-Unis Fallon Moussa Sana Ornella Moussa Sana quatre ya Colombie les vieux allait tout mon pio mon compte va contenir via quatre vieille idéologie yo ebine to betara déjà René Suto na quatre ya États-Unis Masalangai Christopher Kanyuka Moté Magidi Claros Moto Nzambe Moto Nzambe Moto Nzambe Papi Kilima Motema ya Gabriel Masakidi na quatre États-Unis ah na boni susu bongo bons papi piana na quatre États-Unis na bosa na binote Tita Diamanisa d'Action League atozala gina ya pasonga ki imiso sa sou plaisir bongo na Ado Jabir Bobongumi Jiamanda Molisho na komi na suka vraiment ya ba salutation na ngai na lwa suni chikicha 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 cha cha la force. La force, TKL TV, Tolobela Yango, Tolobela Yango, Christian Sikou, émission Mikolo sur YouTube. La force, TKL TV, Tolobela Yango, système Mikolo, Christian Sikou.